Congo Info. Tout le monde est d'accord. Aleki président na wana olata na beauté na koclasse forme bango balataka to ngwanzu. Nga linga biloko ya Chine te. Parfois Chine so pompa ngo so mpepe eleki eke na solo tikali yo mona linga biloko ya Chine te. Ali président na makambo nyonso na koyemba. Wana président nani tango ozoloba? Président Congo Info. Musique eza piscine te, eza fleuve. Piscine eza na ba mesurage ya modindo. Musique eza piscine, eza fleuve, courage na yo. Nga za porte parole na leki ba musiciens na biso so baza 80 na koleka ata 79 na succès. Lelo oyo nangi nayeba mwa ndambo likambo oyo mosaka me ba pourquoi lelo soki ba musicien balongwe epa na bino basalaka succès te ezalaka nini ye moko binadam abendaka bango to ezalaka eloko nini oyo esalaka ke lelo ata atie nzembo ne sur le marché sukasuka ekokweya. Benz ba Roger Ngandu ba Fuji bato ebele bakosilika parce que ngai na vivaka na papa chéri mbongo tu bakendaka voyage oyo bamisi bafuta misi na voyage afuta yango fois deux biso bamisi bakei voyage bazwi 500 dollar nga fula apesanga 1000 dollar te viva nde bobanda kala yango mona alongwaka te. Je m'appelle Cynthia Kams et je viens de vous parler de la part de Sepela TV. Sepela TV est un décodeur ya bana mboka partout boza ba congolais de la diaspora osomba Sepela TV. Eza na ba chaîne ya Congo pe ya ba congolais. Que ce soit RTGA, que ce soit RTNC, que ce soit B1 TV, aussi Bundes Image, Genesis, Press Play. Donc ba chaîne eza ebele ya ba congolais pe ya Congo. Bato ebele babengaki biso du nord au sud, de l'est à ouest, babengi biso babi bozongisa promotion wana ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Tovandi toyebi me ah, ezalaki kaka promotion, mais vous savez quoi, tellement toyoki clientèle et puis souci ya Sepela TV eza kosepisa ba client na bango babi non, tozongela promotion ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Cette fois-ci, juste pour vous dire que dans le stock, toza yango ebele te, mais eza kaka limité, c'est vraiment vraiment limité. Ozala ebele bobenga oya kosomba décodeur ya Sepela TV. Ba maman, esengo na bino mpe eza kuna na kati mpo ba film ekozala que ça soit en lingala, en français et en anglais. Ba film, ba film ya ba nigérien, ya ba congolais, ba africain, ba mboka mosusu eza na kati. Ba papa, tokanisi bino mpe totieli bino ba chaîne ya sport na kati, donc football 24 heures sur 24. Et aussi pour les enfants, bien sûr, tokanisi bino mpe, on a pensé à vous. Vous avez aussi les chaînes des enfants, que ce soit en anglais et en français, eza kuna na kati. Donc toute la famille de partout, n'importe quelle génération, bokosepela kuna na kati. Et aussi gospel, évangile 24 heures sur 24 heures sur 7. Bovanda mingi te, bokanisa mpe mingi te, mais contactez-nous dès aujourd'hui, dès maintenant. Kaka ndenge bozomona nga sikoyo boye, bobenga numero, botindela biso ba coordonnées na bino, et puis biso mpe tokotindela bino Sepela TV. Donc qu'est-ce qu'on fait? Acheter Sepela TV. Joie de vous savoir très nombreuses fidèles internautes et bienvenue dans le cadre de votre émission Facilité à travers Cynthia Bombo des côtes jambes chargées braquées. Merci d'avoir aimé votre site RD Congo. Merci d'avoir aimé votre émission Facilité à travers Cynthia. Merci beaucoup Nan, les grands boss Babi 3 fois boss Chucha Papa César Ngadi. Ya yo Cynthia Bombo yo vraiment place ozali mon boss. Na peso bambote beli na peso bambote na nga na ye moko babike équipe ya T. Technique mobimba namoni ye moko abi Gradi Muya Ibenge toujours, hein. Nabosani te Ekeli, hein. Nabosani te bino nyonso tout vraiment, naza wana vraiment so bokoki kosunga nga. Nabosani te na bandeko na biso nyonso tout oyo bosabona vraiment na RD Congo Info. Merci beaucoup na César Ngadi, merci beaucoup na Toko Bazi, nabosani te Sénégal Emetino papa na préféré na yo Cynthia Bombo. Oyo babi ke émission no facilité eza toujours émission oyo emisaka bavérité. Cynthia Bombo na plateau na ye azalaka ye moko te. Lelo oyo na plateau na ngai naza na moko ya ba plus, ya ba 1, ya ba 2, ya ba 3 vraiment, oyo asepisaka bino vraiment na bandako na bino, oyo bolingaka mingi vraiment, oyo alobaka toujours eloko nyonso tu na nzela, oyo alobaka likambo nyonso tu na vérité. Vraiment naza na Blanchard Mosaka na plateau na nga. Vraiment na plaisir mingi ya komona Blanchard Mosaka. Bonjour. Bonjour Cynthia. Blanchard Mosaka, impression na yo nini eza na bato nyonso bazolanda na RD Congo Info? Babonane nanu. Eza site vrai, site elobaka vérité, site ekosaka te, site elanda makambo na source. Babonani na bato nyonso tu, bacondoléance na oyo baza na bibembe na morgue, bacourage na oyo baluka vie, oyo bacomprendre sens ya vie. Faut ignoraka oyo oya lobi, sala nano omonani nango lelo, mpo lobi eza ya Nzambe. Donc yango na koloba wana, batala ngai, baquestion eza ya yo, baréponse eza ya ngai. Merci beaucoup. Ozanga toujours maloba, tozala toujours na maloba pembeni. Vraiment mama bino vraiment azalaka toujours na fier na yo vraiment, mpo abiki yanga mwana vraiment. C'est ça yango. Mama akufa na tika na papa na olela pamba. Ah, pire son âme, maman vraiment, hein. Totiki mwa minute ka nde ezala nango vraiment. Babike Blanchard Mosaka aza wana toujours mpona koloba toujours bavérité. Blanchard Mosaka, lelo oyo nga Cynthia nayebi mwa ndambu ya parcours na yo mpona apeti na yo. Vraiment nayebi mwa ndambu ya vie na yo moke. Eza na bato ebele oyo vraiment bayebi yo te, bamonaka vraiment, balingaka badécouvrir vraiment eloko nini esala lelo oyo okoma Blanchard Mosaka, ozala oyo ozali. Avantage na nga, naza kaka na 20 ya bato bayebi nga te, 80 bayebi nga po taka moto yamba joka na TV, bakonike tu na yamba bango. Nakuta chaîne moko RTNC po oleka dimanche, po vendredi banda tie batuni mambo koloba. Tous les chaînes esalemi na misu na nga na makambo namoni tous les chroniqueurs sauf rien. Na misusu bazalaki na baporte, bakoma bachroniqueur, na misusu bazalaki bachauffeur, bakoma bachroniqueur. Donc namoni tu tiaka moto akuta vie plus mabwilu na bureau, nazosala moto akuta vie Ladi Luya na asali visa te, po topesa batémoignage, bopesa témoignage vie Ladi. Mosusu balobaka vie, vie na biso aza dan te. Biso toyebi ye, ayebi biso, ayebi biso na ebandeli. Biso toyebi mpe vie na mwa bebandeli, toyebi bavie piso na mwa bebandeli. Nakuti bato tu banginda te, nakuti bato tu basala basite internet bana ekini azobula. Donc naza na mwa avantage ya casque, bato tu bavantage mpe ekota monde ya végétarien. Nakuti na bango na bachike, nakuti na bango na babale, nakuti na Savane Eldinkala oyo bino obengaka depuis Savane na 6e humanité na math physique. Nakutani na Mashiro Kifaya bongo, wasengaki puni bongo, Papi Kabemba bongo, Suzuki bongo, Willi Bula bongo. Donc naza bato baprémisse, bato bakoma nzembo ya liboso ya Fally Ipupa, bato batya printe. Naza deuxième nzembo nde naza. Donc nakoyebe moto à part a télé, moto ayebi Fally neti nga aza te à part a télé. A télé luzolo toyaki na nsima. Donc à part a télé, moto ayebi Fally na orchestre nde koleka nga aza te. Nga zwa chance ya kokutana na Fally, namemi disque d'or ya président na ye. Ferre amemi ya président na nga, mpe namemi ya président na biso. Tozomata makolo makolo na ipene mpo tokende émission. Nazwi bachance wana. Donc Nzambe asala fo akutanga na bato to avant mpo ebaki badiscussion ya nsima. Donc naza na baavantage ya case ebele, bato ebele bayebi nga. Nauta nanga ntanga math physique lokola motutu, nasala naza électricien professionnel na vida na électricité, mais nayebani na musique ndenge Jésus ayaki menuisier, mayebani na koteya. Donc eza nango vi na nga ndenge vie nono atalako ya Zaiko nefa bilima nefa barumbu eza mwanga na 10 ya matonge, mayebani na Zaiko na accompagnement ndenge vie mayaula motema pasi soki na nkuti yo na mbanda ye na na njini vie mayaula ne Carlito ayemba 5 ya Léopard on basala Léopard na 67, mais ayebana accompagnateur ya bafrisa, accompagnateur ya danger, asali banzembo ya danger. Donc naza neti bango, naza bato babandaka bulo pa mosusu, basukisi pa mosusu. Donc électricien nabola na première division avant Messi na Cristiano na bamasta to baobete lelo natya bivite abi so notenga baqualité na nga okolemanga. Je m'excuse maintenant. Merci beaucoup vraiment, merci. On est là vraiment babike. Merci beaucoup na César Ngadi, merci beaucoup vraiment, on est là vraiment. Oui, mais natikeli mwa temps po, oui, c'est ça. Na 2 secondes koso tunaki, fallait osala po batunaka nga so présentation te. Yo ya mingi ngo tunanga présentation. Oui, mais il faut natuna parce que nga Cynthia Bombo nayebi obike bana misusu eza bato ebele baye sika, baye sika vraiment, bayebi yo vraiment bien te. Obike bakoyeba yo sur 100, bayebi yo 80. Batalanga va baya bango, baya na bakanda na biso, bapeti bayebi sikoyo na babulo, batala biso va baya te. Yo oya te, yo obeta na lepa ndeni biso landa ye te, obeta na lepa ndeni biso ya lobilo te, batala biso. Donc et puis nangi naexplique neti na Wenge, na Wenge na neti Jésus. Avant que le monde soit, moi je fus. Donc Jésus aya, mais avant ya azalaka. Neti ngai na ya na Wenge, neti ngai na ya na Wenge oyo, ngai na ya na Wenge oyo, nazalaka déjà na Wenge. Grand na nga, premier drummer ya Wenge avant Titina, avant Seguin, avant Maradona, grand na nga Papi Mavuzi, commandant na Kini Mazière, première drummer ya Wenge, abetanga mbunda na Wenge. Lelo naza neti troisième doyen. So natie ane wana, ntango abetanga mbunda na Wenge, aleve lelo ya Shockstar, nakutaka papa chéri, président, président Wera, grand na nga na drum, maître Fikare, oyo to batikali lelo, naza doyen na bango na Wenge. Mais baza badoyen na nga mpe mpo natikaki naki nanga chik, nazongi Wenge après kozonga nanga Wenge 19 ans, mais kozala nanga na Wenge ba 25 ngandi. Donc naza na Wenge, naza neti Jésus, nazalaka mais naye susu. Donc nasala trop, nayebani, nasali makambo ebele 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 na vie. So nandotanga, tokolala, tolala. Merci beaucoup vraiment. Naza na Blanche Mosaka. Vraiment babike toujours ye azalaka ne toujours moto ambanga kuta mpe na Cynthia, moto oyo aza na ye banki te, abimisaka toujours bavérité. Babike lelo oyo oza likolo, okomi mbanga makasi depuis bapesi yo nzembo a na 2016. Yango mpe esali biso mpe tokɔta 2017. Vraiment toyebi te vraiment soki nzembo yango ekomi na niveau nini vraiment. Ah, yango wana vraiment veut dire que namoni Blanchard Mosaka abike lokola nzembo na ngai eza essuie-main, il faut nyonso mwa essuie mwana bwaka mwana lipeka toujours kanda eza seke biso nyonso il faut totambolaka bongo. Sikoyo te, kotambola nango te. Ngai nazotambola yango, nasali yango po eza nga, car la charité bien ordonnée commence par soi-même. Mais nayebi kini olataki kitoko, bosukolaki, kopangusaki cameraman ndenge mo masa bino tu bopangusa. Napangusa ye nini? Nesuyeme te. Mais eloni esali kaka ke mpo lelo okóma ke ozwa idée osala essuie-main. Babiki essuie-main pangusa pe ti kuna. Partout essuie-main, même bébé epangusaka ye. Donc ngo bake eza titre, eza titre moko imagé, imagé na compte ke eza na deux facettes. Première facette, na premier volet nango, essuie-main mpo eza eloko moko eza indispensable na mutu. Soki osukoli, faut pangusa. Soki osukoli, faut pangusa. De deux, essuie-main eza lisolo femme d'affaires mona homme d'affaires bakutani na restaurant, baolia, basali basisi, basala échange de échange ya bacoordonnées. Nzoka mwasi wana ayi na makanisi mabe pa jo wana. Ntango akomi numéro nelo, akoma kombo na ye, akomi "Mon cœur, mon amour". Jo mpe ake na palais, na palais mwasi wana abengi na 0 heure, sibleki heure, abengi na 0 heure, jo anda osokola, azopangusa. Mwasi amemelaki appareil na bague alliance, bakoma "Mon cœur, mon amour". Asundoli biso, libala ekufi. Mais je pense que je croyais que ton cœur, ton amour, c'est moi. Ok, ezanga ti. Donc vraiment tokaba jo nabondele mayele tu momi akenda yango. Jo nalapa biloko na boyi nga na essuie-main, nakozalaka na essuie-main, okende boulot boye. Chef du personnel bon lisolo bandimiaki otaka boulot boye. Même bachef coutumier baluki ye, babisi: "Mais comment yo oteka mapango kote ni?" Parce que biso toteka batere, tolataka liputa na loketo. Abi te, bino botekaka mapangu na bolataka liputa na loketo. Ngai lati essuie-main, eza modèle babolele ngai na mwasi na ngai. Donc essuie-main oteka mpe bajo ebele. Kopesaka mwasi no appareil, kopesaka mwasi appareil te, akoma kombo na ye, numéro na kombo yo nde koma po kombo nango portable ya lesable te. Ta mwasi akoya na makanisi mabe, akomi "Mon cœur, mon amour", ekolikolo promesse babengi yo pembe na mama ya bana. Donc eza mpe mwa leçon. Naboyi koexpliquer ebele, bakoyiba. Mais eza dia na soko so oyibi, okabelinga mbongo. Donc essuie-main eza nzembo, eza lokwa barecto verso. Lelo nzembo fo eloba, banzembo ebele malelo kono lokwa mapasa bakokana kokana, baza ndenge moko. Donc inutile, mais nzembo fo eloba, nzembo fo eloba, nzembo fo eloba. Merci beaucoup. Babike yo nde oza les grands parole vraiment. Babiki nzembo les grands parole eza somo evedianza, eza somo vraiment. Otali gauche, otali droite, obiki yo faut keka na ligne ya essuie-main. Plus en plus essuie-main yango mpe opesi biso mpe eloni esalaki mpo lelo ke oke kosala essuie-main. Mais lelo oyo nayebi te, banda obanda na BCBG, ntango obanda ozalaki na bina dama ti lelo oyo aye kopesa yo chant, ntango abandaki kopesa yo chant te, azopesa, nabosani nkombo, aopesa Roger Ngandu, aopesa ye baye chant, ebanda osala yo nde nini? Ebanda oswa mpe na motema? Même bakibens. Ba Roger Ngandu, ba Fuji, bato ebele bakosilika parce que ngai na vivaka na papa chéri, mbongo tu bakendaka voyage, oyo bamisi bafuta mise na voyage, afuta yango fois deux. Biso bamisi bakei voyage, bazwi 500 dollars, nga fona apesanga 1000 dollars. To viva nde bobanda kala, yango mona alongwaka te. Yango me tiki ndeni mbongo bazwaka na voyage, nazwango fois deux. Mais yo préférera no ke otika na yo mpo ozwa na yo avantage ya mbongo wana? Ah, yango moni nazwa oyo mobali azwaka. Ah, yango moni mpa tovandi, ngai natonga na misusu, ovandi na ndako mwa azokumisa ngo mafutela yango. Ngai sikoyo bandi natongaka ndi na makasi na kotonga. Otonga na lupangu na yo to otonga yango na lupangu ya famille to ndeni? Natongaka deux fois, donc naleki bato batongaka na lupangu na bango. Omoni papa na biso, bon, naboni natanga papa nde to grand to motu moko oyebi atongaka chez ye. Ngai sikoyo natongaka koleke, natongaka chez nga na Mbinza, natongaka chez papere. Nazomi comprendre, soki oza na pale, otongaka mbala mbongo aleki yo. Mais sikoyo nalingi nayeba, okoti na point moko boye, nalingi nayeba a toza chez yo na Mbinza to toza wapi? Omoloba na ngai kobandi liboma. Ngai kuna nalingi te ke ebima na monoko na ngai, naa na posa ke ebimi kaka na monoko loka ndenge obimisaki vraiment. Naseka makambo oyo fort. Omoni naboyi ta mosusu, omoni justice mpe bakofunda nga. Omoni Mont Fleury, groupement Mont Fleury elobi groupe Moleka, GB elobi groupe Bemba ou bien Grand Bazar. Président Jean Pierre Bemba, banda botama tia mikili, asali bamakambo ne tout, azalaka na palais ya vie na ye. Famille Moleka baka na palais, bavie vie nango te. Tika basongi basala 20 palais Moleka, Mont Fleury ya bango, groupement ya bango. Soki nga avantage na nga mpango eza ya vie, mais ndenge omoni nyonso tunga na tongi yango na mbongo ya papa chéri nde tovandi ya JB. Nalalaka pongi, bavandi balala, nalalaka pongi bato normal balalaka te, nalalaka pongi bato baluka vie te. Te, nga vivani bato baluka vie te, na pongi bavandi balalaka wana. Balala pongi nini? Nga nayebi te. Nakokosalaki vantara to nabetoli soki mpa bavandi nde bavandaka ndenge ape nayala navivaka bapongi, bapongi ba jeune babala nisika baluka vie te. Te, nga vivaka vie wana te, navivaka vie ya bato oyo bazosala nde bape. Naza neti échantillon bato babonga. Papa chéri akomisa na degré ya échantillon bato babonga. Lelo jour nini? Na janvier, na février so Nzambe apamboli nga, na kozwa mabele na Ma Campagne na Kinshasa kaka. Biso to bato tocomprendre place ya mbongo akini ebimaka. Nakozwa mabele na Ma Campagne na Kini kaka. Nayebi nde navivaka mpa na nga. L'essentiel na biso, nazwaka mbongo fois deux ya baoyo bamisien so bazwaka, eza déjà essentiel. Ta kaka bamemi JDL na Poto, bamemi JDL pa bamemi Roger Ngantasu na États-Unis, bakomi kuna, bapesi 1000 dollars na papa chéri. Ntango ayeto 2000, baye mbongo, papa chéri non, napesi Roger Ngantu 2000, mais yo otikali contrat na biso, zwa 4000, c'est bon. Aimé Congo Info. Nini? Loba, loba likambo memeli nga si tokomi, loba. Eza problème ya couple et ça concerne tous les deux. Tous les deux, oui, mais ça concerne tous les deux. Pourquoi meminga? Pourquoi meminga tu as lango? Expliquez, docteur. Docteur, selon ye azomona ke na faible na mu na couple eloko te. Expliquez, docteur. Parce que ozokoka te na ndako, ozokoka te, docteur. Mobali na nga na ndako azokoka te, azokoka te makambo na ndako, azokoka te. Yango wana toye mpo totrouve solution. Azokoka te? Bon, akoka te na sens nini? Explique na. Docteur, biso nyonso tosalaka, nga nasalaka, mobali na nga mpe asalaka, mais eyaka ntango mosusu ya liboso batension, bastress, misala. Mais ndenge ezali wana, asimbaka nga lisusu te, asimbaka nga lisusu te. Bastress, batension, bavitesse ya poto, bafatigue na mutu, na mutu, na mutu nakozwa mpe fatigue, nazwi mpe bana boni boyeko. Ok, na comprendre ndenge bolobi. Boyeba te baproblème oyo etali batension, bastress, basurmenage, soki moto aza na baproblème d'érection, ngai na conseillaka mingimingi produit oyo, Maxi Bien-être. Maxi Bien-être ezali produit moko 100 naturel, eza complément alimentaire, eza na bavitamine A na kati, bavitamine C, eza mpe na baprotéine nyonso. Eza produit moko ya komela yango en fait une fois tous les 2 jours. Na kati wana ezali na 6 sachet na kati oyo komela sachet moko tous les 48 heures, ekosala bino 15 jours. C'est la solution idéale, Maxi Bien-être. Tiero na na kayua soki Maxi Bien-être te nde mobulu. Maxi Bien-être, ça marche. Maxi Bien-être, la solution pour vos problèmes d'érection. na César Ngadi Mobose, nabosani te ye moko Babitoko Basile, papa na prof na Cdego. Lelo oyo nangi nayeba mwa ndambo likambo oyo mosaka, mais ba pourquoi lelo soki ba musiciens balongwe epa na bino basalaka succès te? Ezalaka nini? Ye moko Binadam abendaka bango to ezalaka eloko nini oyo esalaka ke lelo ata atie nzembo ne sur le marché suka suka ekokweya? Makambo botunaka ngai wana namonaka nde nakoloba yango te. Sikoyo musicien nini alongwa na orchestre mosusu ake président azopesa orchestre se succès ndenge Ferre alongwa botuna président Gola so akenda combien de fois na répétition Ferre po apesa succès, akenda combien de fois na président bien na répétition Fabregas, to vient na latine ya combien de fois obisa Fally faut sala non. Musique eza piscine te, eza fleuve. Piscine eza na ba mesurage ya modindo. Musique eza piscine, eza fleuve. Courage na yo. Nga aza porte parole, naleki ba musicien na biso so baza 80 na koleka ata 79 na succès oyo bayebani koleka ngai na monde lelo. Nazolia bato beye na succès, nakenda nayalaka bavoyage, bakenda mpe nazalaka nanga te, mais nayebi oluka succès. Ero moyo obenga na osala cope na ville na kati yango mpona koloba mama papa chéri, mpona kocontinue kotia un de plus na succès na nga. Mais ero me balali, bazwa bamalili etali bango, ozo comprendre. Courage, faire encourager petit na so Abraham abimi, aza courage. Oyo oza courage, simbi oza courage, totali yo. Biso tokoleka na podium mpo tokumisa papa chéri, mpa tosalaka na biloko tu ya ye, bilamba na ye, koyemba na ye, baqualité na ye. Musicien, luka mpe babenga yo, liaka boye moko, ovanda te na palais. Yo acuda alinga na baningi, acuda aza te. Ngai osango te, ngai osango mpa binadama, moto afutaka nga. Wana yo ozolobela nani? Nazolobela musicien nyonso tu Oyo aza na BCBG. Oyo aza na BCBG, aza na latino, aza na maison mère. Succès balukaka yango. Baprésidence bapesa biso accès ya kozala pembeni na bango, ya kosala pa na bango. Le reste biso tokosala yango. Eza te so bapesi yo mwasi na libala, fo bayolakisa so nde babotaka ti. Le reste emi tokosala, mais succès balukaka yango. Nga succès nakozala lelo, nakoya fier namoni na musique bato balingi na succès bamoke à part baleader, parce que nayebi oluka succès. Nga sala émission na esuyeme, nazangi fort, nga alataka makasi te. Nasala émission na esuyeme, na ocréer nazangaka proverbe te. 19 ans ngai bamambo bauta na mouvement, nabakisi yanga 19 ans, nasilaka te. Nakotaka ba big love, nakendaka, nalukaka succès mpo nazala nango. Yango nazalaka nango. Donc moko mpe baluka boye, okovanda te nango, bakisilo succès non. Biso Merci beaucoup. Biso toza wana, toza bafruit fabriqué, façonné par Binadama. Donc cible na biso makasi yaka ye. Donc ye tofuta, topesa baqualité tout, bacritère ayemba koleka bato nyonso, akitoko koleka baleader tout, alataka kitoko koleka baleader tout. Bacritère ne yango wana. Banzembo nesilaka nango succès te. Ah, c'est bon, bobisi bagénérique ya misine, nzembo stress mpe banazwi yango une année, 4 mois, elongwaka te. Ah. Cynthia Bomba aza banki te, eloko eyelinga vraiment na kobosana yango te. Mais soki totali bien, babike nayokaki yango mpe namonaki yango, babike ye moko porte parole ya Koffi Olomide, Koffi Olomide alobi bien, alobi bien ke JB Mpiana ayebisi koyemba te, kaka akomi kolakisa kaka babilamba, akomi kolakisa, en plus abakisa akomi kolakisa libumu to nini, mpo ye aza nani, eloko nini ye aza nango. Aleki na président wana beauté, akopela na Nzambe te. Aleki président wana kolata, longwa ti Chine na démarche ya kidia bato, na démarche ya fourmi. Aleki président wana koyemba, aleki président na bango na posa bato balinga yo na koclasse forme. Bango balataka to ngwanzu. Nga lingaka biloko ya Chine te. Parfois Chine so pompa yango so mopepe eleki, eke na solo, tikali yo mona. Lingaka biloko ya Chine te. Aleki président na makambo nyonso, na koyemba. Wana président nani ntango ozoloba? Président ya ye pasalaka. Donc et puis pecho anayebi boulot te. Totali batémoignage ya Vela Dilu ya te. Nga napesi ya 2000, ya 2000 bango baza na témoignage te. Babandi TV soki 2 ans ana émission, hein? Yo obule na makambo ya rouge à lèvre, yo mobali obulaka rouge à lèvre na tile, orêve bamoi bakomokimisa basaki na so basala na émission. Orêve petit, oyebi boulot te. Mpo oyeba boulot te, salaka boulot, nosalaka otindaka bato. Ozoleva nini ka ya basi oyo toza na balèvre? Femme un homme aparolaka yango te. Abenga femme un homme, ye moko amiyebi na femme un homme. Donc amoke amoke. Donc faut fa na souci, babimisi album ya 31 chanson. Même papa naboti 30 bana bakufi, 31 bana bakufi, moko abimi ya photo, bula photographe kanga photo. 30 bana bakufi, 30 mort ni fa na souci orchestre. Bon, ngaso mukungo papa chéri osala 30 chansons, nde tobimisa ba de match eswime, eyokani te, banzembo te eyokani te. Natiki bulu te, natiki na natiki natiki. 30 bana bakufi, combien bimbe, combien faut bata cercueil bakoma cope na bango, bata mort kokoma cope na bango, bata catafalque kokoma cope na 30 bibembe ekufi, nzembo eyokani kaka, kanga photo, correction teleki yango. Mingi akoloba eza te vraiment na oui, na mingi oloba te. Wana etali makambo ya ye moko vraiment. Oyoki ya yo eyanoli, pardon, toza wana vraiment ya mingi akoloba te, parce que tokomi kochute. Bameilleur mpe na bato nyonso to bazolanda. Awa napesi mbote na papa chéri na dama musicien na biso tout. Leader ya mofude, leader ya sap, leader ya koyemba, moto akangisa bilamba na bilamba na koyemba na spe yoaka yo moko quoi. To de chine mawa to di. Balongwa wana banani wana mafu baya olobi mikolo esala succès yango wana. Balongwa wana banani wana baya mafu olobi plan ndenge kanga yango nde kanga mikolo. Donc bref, napesi mbote na jusqu'à jusqu'au bout, Justin Justin jusqu'au bout, mobali ya Valérie désormais architecte Dominique Dodé Makuntu en Allemagne, architecte Dominique Dominique Dodé Makuntu en Allemagne ndo ya papa. Napesi mbote na ngai na Boris Lukusa Mbaya, Cédric Aloyi papa na Chloé, napesi yo mbote Blanchard Kabanga, Mesha Pindi, Blaise Fashion, Kani Marie Mbuyamba na Lyon wana, napesi bango mbote ebele mpe bazali. Françoise Nyombo, mwasi ya Kingo Libwa, Françoise Nyombo, donc napesi mpe mbote. Numéro na nga ezo te 09 98 12 37 12 09 98 12 37 12. Esui emende soko boko sukola okauka na moi, taka basi mpe basente akauka na moi, moto aliboma sika to nini yango. Donc faut kapangusa okauka na moi te, bino to bokopangusa nde bolingaka esui eme nde bolinga nzembo na ngai ngai na batitre ya bongo keba bino ngai boko keba nkoso nzo bo na boyiko lisolo ya pepsoda na posada ki camarade ya bongo bakutana chaque jour même so ole poni fo mona bango ngango ya titre na nga différence na bino mpo na parolier. Nzambe asali nga parolier, bino bana ba parolier te, mais pour ba mikolo na otelemela yango kaka na soki mpe bato tika makasi tolongola kotika ba problème te. Oyo mpe na biso lelo sokolisa te, tosokolelo te. Moi mpe na biso c'était petite sœur, oyo mpe na biso ebuka lupango, moni ba problème olukeli biso. Soki mpe bato batika makasa, tokobuka mpe pont te. Soki obuki pont, tomona bato ya ngambu ndenge nini, mwana bandal tokomoni ndenge biso bana kitambo. Tobuka pont te mpo tomona bana ngambu. Fo bakozala na bato, fandaka bien na bato, kumisa leader na yo, onofingisaka leader no kwani, kumisa leader na yo, porte parole to oleka na te vara, kumisa leader na yo, kumisa bacritère na ye, kumisa baqualité bachanson na ye, kumisa ndenge ayembaka, loba biloko no tumone kaliki ba leader, tout c'est bon, mais kotushaka bato te, bato te. Tobaki occupe toi de tes oignons, kipe ya yo, bozoyokaka te, on vous calcule même pas, bozoyokaka te. Toye na correction, tocorrige su bino binadama moto pamba di babongo bongo wana baya mafu olobi. Babi ke mikolo toza na longwana baya banani ana mafu yo osisango longwana baya olobi banani ana vraiment yango wana toza nango. Mama e, bana Kin, bana Poto, bana partout. Soki olingi okoma pembe sans tache, nduta te, batampon te, babouton te, kasi otela na propre nyonso, salela gamme ya baproduit Grace Beauté. Soki bolingi botela naturellement, bokoma na teint naturel neti nga, bosalela Grace Beauté. Toza na lait de beauté Grace Beauté. Soki opakoli lait de beauté oyo, okotela sans nduta, sans babouton, sans babiloko ya mwindu banini ebimo na elongi, okotela naturellement. Bagamme nango eza ebele. Alors toza na douceur de nuit mpona bapeau sensible ya moke nango mpe yango oyo. Baproduit nyonso tu ya Grace Beauté eza à base ya bafruit naturel et vitamine C. Mpo na kozwa baproduit ya Grace Beauté eza pasi te, kota na page Facebook, okomi Grace Beauté, okosala bacommande na yo na pete nyonso. Grace Beauté mpo na konourrir bapeau na biso. Merci beaucoup vraiment na baabonné na biso nyonso. Merci vraiment na bino surtout bolandaki biso na Blanchard Mosaka. Vraiment boyoki toujours baeyano na bino ndenge ezalaka. Merci beaucoup na César Ngadi mobosa moi, vraiment ezala toujours ke na respect. Roger Kosama masa na Babike ye nde mobosa trois fois boss mo, ezala toujours na respect vraiment. Cynthia Bomba ma atelemaka mwa mpona honorer boss na ye. Vraiment babi César Ngadi mobosa moi, vraiment trois fois boss, babi yo nde papa chucha papa esala motema pasi te. Merci beaucoup na César Ngadi, merci beaucoup na équipe mobima ya technique. Vraiment namoni Gradi Muya Ibenge toujours, vraiment pourquoi pas ye moko babi Keli cameraman ya swege. Merci beaucoup vraiment na Grace Muya, vraiment Grace Muya na nsima ya caméra, babi ke ye nde moto azozwa bino mabilile mpo bomona Bombo Cynthia d'écoute, jambes chargées braqué. Vraiment merci beaucoup na César Ngadi. Nabosani te motoko Bazile, toko Bazile papa na préfinance, c'est de Gaulle papa na préfinance. C'est de Gaulle ya yo, Cynthia Bombo yo vraiment, Mado Likodi, famille Likodi nyonso tout vraiment, Christiane ya yo, Cynthia Bombo yo, sololaka nde ezala ndeko na nga vraiment, Christiane Kazamba vraiment, place ozali vraiment na P6 RD Congo Info. Merci d'avoir aimé votre émission Facilité à travers Cynthia Bombo de côté, jambes chargées, braqué. À la prochaine, bye.